En tout cas, na évité président bon soki balandi lokolo na e mboke pour marcher. Bien faire mon bout tout est. Chaque samedi, chaque samedi, net samedi aussi poisson, samedi sauce, rame, voilà, masaki aloso bidon huile, mafuta na mbongo olambe. Yo ba soda nyonso ya kan bapona mutu te. Pio tozo mene na banda kuko, ela c'était que ya basa ba soda. Olambi pondu lundi, et si la samedi, nyonso na calculer ka keno, mikole pusana, on va payer moi 160 000 francs. Bazaki vraiment président moko akosa biso très bien fait. Tina makusaki na ko contrôler biloko ba soda o babala te. Esi kana c'est pelisa nga makasi. Ba soda o babala te, bazali na droit okende ko contrôler so bazolia ndenge nini, bazovivre ndenge nini. Papa na biso 160 000 les hommes papa. Ngana te ya kama tendele. Yende kutozale tanda ko 160 000 wala. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour à mes abonnés du BLA TV. Namemi Bilo Belo. Belo, présente-toi. Kombo na yo Ranga Eloti Mayoro. Madame la chauffeur ya président président Mobutu. Voilà. Le papa na ye azaki premier chauffeur ya Mobutu. Tobeti pe lisolo na mama na partageant pour un travailleur na ça là na restaurant mama Biville ya mo lisolo pe c'est pe tobeta kaka mama c'est isolo msko boyoka betera isolo oyo na portail Mobutu bon biso tozali ko vivre tant wana bien par rapport que nde tomona ba sécurité lelo na ba papa na biso eza différent biso président azali ko se déguiser vraiment ayeti na porte le président obeta Mobutu kilote kepi polo comme dans la type des kilote vraiment polo na kepi pour y beza mo passe air tardif a été la soki vraiment ba soda na e bazala na sécurité vraiment pour na so ba sécuriser kaye vraiment très bien vraiment ah oui a boé a na porte a net à côté na porte à kancha mais tellement que ba soda na e vraiment bazaki ba soda solo vraiment Mobutu aye na kilote étranger moko banda comme ça pour à côté siko na kati ya kancha vraiment et pourtant il y a moko azali dans la résidence mais abimi na sens aussi le Mobutu na vanda na kan et ya vanda ye pena dai ko vanda ba soda ni esika moko na kata kancha kota mai ndak na après mai ya ota sikota ngaye wana tango aye asenga kota ba soda bandi ko compliqué okota yoza nani ero yo na kati ya kancha mokonzi aza na kati yo nani yabite nazaka na posa na kota na kati babifo lakisa identité na yo epuis ero na kancha mipakotaka lisusu te apart soza mwana soda umwasa soda bimaki nde okokokota en tout cas bakomplikaki ye makasi bakomplike mokokolo bakomplike ye à mort ntango bakomplike wana nde et après comme batia na kasho batia système na biso basozaki na kasho asa mabele bakelele na sa mabele bakepeza batia ye après ayelongolaki epi ayekofélicité bango ntango félicité bango wana basoda bazalaki na prime basoda bazalaki mpe bien po biso tomesana chaque samedi na ntango na ye biloko chaque samedi net samedi aussi bozwi poisson samedi bozwa sauce ngombe rame voilà basaki aloso bidon huile mafuta na mbongo olambe yo ba soda nyonso ya kan bapona mutu te bakokozwa ngombe mbimba babwaki bakateli mututu parti na ye huile nini eza mpe mwa bapromenade basamedi boye
abengisi mwa bato ya théâtre atie podium bino bomona mobutu biso papa nanga aza chauffeur mais ezali kutu na cortège soki azoleka nabelelaka papa luka mpe cortège etelemi président tali mpe bokoti mpe bokei ti na kati ya résidence bazalaki vraiment président moko akolisa biso très bien vraiment ntina makusa ke na kocontrôle biloko ya basoda oyo babala te esika wana sepelisa yenga makasi basoda oyo babala te azalaki na droit okende kocontrôle so bazolia ndenge nini bazovivre ndenge nini en tout cas nosali pas contrôler bango bon azalaki koya mpo baza bacélibataire abisoda célibataire fo alia aza na droit madesu na ye soso na ye ya mobimba soso mobimba journal neti lelo boso balambi soso aolia ya mobimba jour a poisson célibataire voile mpo anini babalaki te bazali bamari te atiela bango tala biso tobengango cuisine benga yango makusa batiaka tala biloko na bango evandaka na kati so soda ale bien te ase oza na problème oza na problème soki osali mabe baote biso na parade na biso bamama bana bakati yo bouton donc olongwe vraiment ok yakotaka talaka vraiment mosusu aye mpenza baotala ndenge soda azolela azocontrôle po biso en tout cas nayebi te président bongo soki balandi lokolo na ye mboka ekomarche ebele bayebi babien fait mobutu te mais en tout cas aza na babien fait ebe tokola très bien tokola vraiment bien okuli na kantia olobi nde baosombelo bapesa kazi ya masanga bapesi odi kazier bapesi bino loso poisson mbongo oyo bokofetele en tout cas ezalaki bien na hôpital tozofutaka 100 francs nga moko bien soigné nga moko nakoya victime opération na 4 heures cortège ekei ezwi bato na mama yemo bamédecin baye na bango dans 5 heures na sikoti na salle d'op eleki très bien tokomisaka 100 francs na mobutu kote wana vraiment kota kolia classe chaque samedi boye ballon na école na basalle oui ya bilamba ballon bilamba vraiment boye vraiment elengi taka ballon baopanza bandokabola ka mobimba aponaka te eloko te tozalaki bana moko donc président wana akolisa biso na bandenge baklasse rentrée scolaire te nde basomba uniforme te bakabolaka bauniforme bakaye basaki baokabola na basaki epuis biso tozalaki bapapa na poto boye ayelami déjà stock déjà ya basaki ozalazala nango koba mpe lelo na change lobi na change ezalaka na mai donc toviva moi en tout cas toviva très bien vraiment na ntango mais oyo ya lelo naomona vraiment baza na badifficulté vraiment ebele et puis lelo ebele baa na poto mobutu amema mpenza basoda ebele na poto bana na basi mpe balanda vraiment majorité papa aza na ye papa boyaka ne kokende mpola suka totike na aéroport aye otike te na aéroport ayebisi ye bana na ye baza nao mike mwa etika bana eza te na bafamille na ye mais aza na ye na kine aza na ye général mayele akufa na porte na biso le 17 eza le 17 le 17 mai le 17 mai wana kaba le 17 mai papa bayepesa biso information ke général mayele akufi mais bozala panike te en tout cas tozala panike te mais tosalaki effort tobimi ti na entrée bakoma kanchach na nzela ya ngaliema po akufelaka nde wana fa na teni na sengle atika na kufa na teni na sengle en tout cas tozala biso nyonso mpona omona ye nde akufaka makasi lelo mpe nde naza boye na regretaka papa wana so nzambe aobandela mokili faki azonga obatela basoda vraiment. Merci Nabile Molandi, Bello. Na oluka papa. Lukelanga papa. Na sa émission na papa. Comme na suki émission na biso. Bayana nga Bruxelles ba Bello. Ige Lubelela. Jean Zola, Zolo Zolo Jérôme. Eric Koudia, Chiba Chibasu. Jora Kambumbai. On a pu en pesa pour Bayana ngai. Aza na Belgique, Basile Kitoko, na Londres Mike Konzo,
na France Che Guevara Mete Messi Samuel wana baya na ngai camarade na ngai Nicole Samedi na Paris donc na pesi bango bambote ebele na bwaki ya na ngai John Lubengu donc moi na Paris na bwaki Henri Moke na Londres wana ya na ngai ya tongo ya kati donc bye vi oyo tozomene na bandako elakisa teke vi ya basi ya basoda olambi pondu lendi esila samedi nyonso wana kalikili kaka keno mikolo epusana po bapesa mwa 160 000 francs 160 000 francs nde nakosala nango nini papa na ngai nakosala nango nini ndenge moi tolati boye eza teke na mbongo na bino ya 160 000 francs wana te natekaka mikate na ngai liboso ya porte na 10 ans nakende récréation na spaghetti na mutu donc nazomona kuteka mutu aza mwasi ya mutu afutamaka mbongo donc eza vraiment basi bomatisela biso salaire bomatisela mibali na biso salaire na récréation nga wana na kati ya ekole nazotela spaghetti na mbongo nakende nateki spaghetti mike wana nazozwa nde nasembeli robo euti na mbongo ya mobali te nazofutanga $80 bana baza 6 mwana moko azofuta $90 na ekole bango 6 saelanga calcule papa ata yo moko botela biso likambo oyo pardon botela biso likambo matisele mobali na biso salaire mibali na biso salaire mata mibali na biso salaire mata $500 pourquoi pas bango bakutuka bazomona valeur basoda pourquoi pas ici papa na ngai bango bavandi kuna na kati balati bavese neti yo boye papa na ngai bazaka qui sont pour qui sont contre allez après mibali na bango mibali na biso libanda bazokengela bango bamosusu na banda barésidence na bango bazobatela bango batela bana bango lobi oyo mwana depute ake poto mwana soda azokoma kuluna azokoma ndumba toboyi ye matala biso mpe salaire papa na ngai papa na biso 160 000 eza moke papa ngai nateyaka matendele yango moto ezalesa ndako 160 000 wana eza moke eza moya N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.